batata bama bandeko bana Kinshasa bana Congo mobimba eske no sopozali le polimani apesi bino mbote pa esi bino ke tozali lelo awa na galerie na Matonge toko tuna batu bakanisi ndenge nini o question na biso za moko tozo continuer awa na Matonge tokuti na salon de coiffure tokuti bandeko na biso mibali totuni bango bakani bazokanisa nini ke élection esalami na Congo seni et valider résultat comme quoi Kabila za président. Mais toi, il y a des informations que Papa Tshisekedi peut s'autoproclamer président. Donc, tu connais le président Mibalé na Congo. Nous avons besoin de faire ça. Nous avons besoin de Congo. Bon, na Congo ya bana Congo. D'abord, nous se présenter au bien qui conquête président bana Congo. Pour na biso bana Congo, to lobaki na biso ke to za ko kende na eloko ba bengi révolution. To yebaki ngo bana na bandeti na suka ke mutu yaki na munduki akoti na mboka za ko boma osala nyonso ya mabe. Plus de 8 millions de morts. Surtout, il y a 2003 et en 2004, on a reparlé sur 4 millions de morts. Mais il y a 20 ans, il y a commis 8 millions de morts. Donc, au niveau, il y a des crimes, il y a génocide et ça a niveau de Congo. Tu vois que Moutouana et que les lots, c'est la place à Zali, bako kangaye, bako bomaye, bako salenyo se sengi balam. Donc, tu vois que les lots, ils ont une position en athée. Yango tolobaki Tshisekedi biso ba combattant tonako loba toujours Tshisekedi azali père ya révolution to yebaki ke nakati ya révolution na biso tonako senga tsoto za na argument moko ya solide o tokoyi ko tenir même na niveau ya biso mo wa peuple congolais même na niveau ya communauté internationale même na niveau ya batu mususu ba comprendre que tozui argument moko zali fort argument ngo lelo tozui lelo za nini ba yibi ba o ba bengi élection o peuple aponi pour na bino élection salami normalement te. Pendant biso élection, oye salami wana, Pepe akende ko voter mutu oya lingaki, a voté numéro 11, a voté père de la révolution papa Tshisekedi. Toyeba ki on peut que fa ba yiba et puis ba yibi on tina suka, na za sir bato bala naki ba interview ya oye lekaki auto solo ki face à face na demo wana yango imulunda, tolobaki ne face à face makamno sur le kanaka cha Congo, mais à s'entêter à l'axe surtout position na yeke bango pour Natala qui même famille naïe foyer mon même moi si naïe à rwandaise donc et un système na ngomba tchaki on a vraiment pour na exterminer peuple congolais mais pour na bande ko na biso o likambo to ko na ngolelo yo bande ko baka moite bande ko ba lembate bande ko ba yebaki yango ba benga révolution et senga biso faut courage faut tellement to continuer toujours ti munguna na akokende et loko liboso na ko senga na peuple congolais au hasard sur le terrain mutu akoko kende susu musalate o ba bengi musala de gauche droite muta kende susu te na Kinshasa to na poto na Kinshasa o eza mwana classe ko kende susu classe te po batanga ba diplôme wana basaka nango eloko te muta kena musala mbongo ba futa kaye et d'autres sala même pas na famille na ye donc makamunos na Congo et beba donc c'est inutile to kende musala to kende classe bana wana timukolo oyo banguna na bakokende tozi mutu na biso oyo toyebi papa Tshisekedi na place wana sima makambo ezongi na mboka Congo donc yango tosenga tomoni ke bakoti ba militaire ya ndenge na ndenge bato nyonso ya ndenge na ndenge soki bayeba ke bakogani na yango facile so bayeba ke élection ngo zango ya bango mais po ani babengi ba mercenaires de gauche droite po baya na ngona Congo po ani babengi ba assassin ba demo banoso ba koboma ba peuple na Congo bozoko mona bino moko ne bazako beta bato masasi face à face bozomona bomoni bino moko makambo o esalami na Congo bomoni bino moko ndenge boke bosali volonté na bino na Congo mobimba o Lubumbashi o Kisangani partout ba voter Tshisekedi mais bomoni mundele alakisi biso face na yeke pour na congolais a contracter na miso mindele donc ataba bomi biso 40 millions 50 millions 100 millions pour na mundele représenter et l'autre côté donc tozali bana éthique donc biso ba congolais na mutu na biso surtout bino wana kata Kinshasa bolongo na mutu na bino ko compter na communauté internationale elingera biso pour na ba preuve yango na boza ko mona du matin au soir na yango eloko moko ya munene na koloba na bino lelo yo isolement ya nuance tout ensuite boza na seul père ya révolution ya Tshisekedi wa Mulumba tozala toujours elongo tozala toujours liboke na landaki pe parole na senga kiwana pour na toko ko arriver ko bimisa bato oyo ko kanga bato baza osala Congo mabe bande ko na ngai parce que continue ti wapi boze la susu 5 ans mususu bande ko na ngai o ba kufi donc elaxi ko ba o ba kufi colonion tout et ke na ngaka mai ndengwana muto zo kipe na été ba effort union sociale et non tolobaki na bino batu wana toko telema ezali la révolution na révolution na yebi ke
que mutu musu akoza la décourager mais o aza pembeni telemisa ndeko na yebisa que non bitumba tolongo tolobaki engagement tozwaki fato telema nango to kenango tina suka dona yango peuple congolais nyon sous place aux alliés en Allemagne na Belgique na Afrique du Sud pour bandeko pe Afrique du Sud baza ko benga mingi baza ko tuna skoto sa neni bandeko na ngai place nyons oyo zali telema défendre mboka na yo s'il s'agit tola la kalibanda to vanda kalibanda batila su batante tola la kalibanda to mela café place wana ti Congo za la libérer il faut to sala yango donc to la que to zali mibali tokoki kotinda mutu na eloko moko ya mabe de gauche droite non pona biso ezali isolement total na kati ya kisasa mutu ya musala te so momu toke musala bokangi na nzela se zonga na ndako makama okeni musala ezate mona ka zonga kuna yo maître yo professeur oza na droite yo directeur ona longoli ba na sali boy nyonso wana eko compter na eloko te po to ko bandela tala ba éducation ko pesa ka bana tama ka mbosala ka bana suka ba vie eza wapi même yo maître même yo professeur vie na ezali wapi yo militaire ozali congolais baza ko bo bandeko na biso na Congo biba militaire bozo formation wana boye ba ko protéger peuple boye ba ko protéger ba peuple bola wana mikonzi na mino obatinda kamino ba boke no ko bo boke osala boye se bango non wana bazali population baza ba innocent makambo baza ko bunda eza même pona intérêt na yo militaire bozo conscience bo telema bandeko mususu ko ba se précipiter pona que ne lia ko trahir mboka na ye mboko de trahir dali mboka na yo ozo ko trahir mboka ya munguna wana te ozo ko trahir système ya mindele wana te mozo ko trahir propre frère na moko congolais bozo suka na ba poison turo yo mutu wana ne bobika kata mutu na bino akoboma bino akoteno ba poison boko mona ba image ona bomona te na vie na bino po ayebi vimaka na mutema na ye même yom to liaka na ye yom to vanda na ye ayebi ko linga ye te po kotikala jamais ko linga ye donc ye pe nganzana ako vivre na bino siko na système ya keba keba na yango il est temps ya biso nyon tous en conscience to bimisa libanda baba kalele sale c'est là va famille to revendre entre biso na suba congolais to revendre to ba ne to kotambusa mboka na biso ce que senga eloka pardon ce que senga eloka boto mne to kosala mais eloko boto senga bino to za lingomba po so to tiki boye lobby mboka ke panzana ba ko boma biso to kosila e koma trop tard na yango merci mingi na mutola na message oyo o azana possibilité oyo kangote batu mususu ko kozwa maloba oyo mais ko transmettre on pour ba ndeko no so bazala au courant il y a information il y a volonté ya bana Congo na ndenge to bandaki vivre la révolution oyo tuzo okenango peut-être aux anango balongi vraiment victoire les apana biso victoire dans le peuple congolais victoire les ala batoza okufa victoire les ala makamunion sous ensuite pour la bande ko bazana libanda tozo do batango union sous cotisation ya 1 euro pour na ko soutenir bande ko bazo ko na bitumba pour na ko soutenir bande ko o bakabila kanamba za ko boma pour na ko soutenir bande ko o bazana ba passe moyen te tozo senga na 1 euro na 1 euro na asisi ko na ina la sabino prévu ya premier virement auto salaki semaine passée na zanango awa bandeko bayaki totindaki quelque chose pa Chabani na prévoana na ola sabino yango yo totindaki na si ceux qui cameraman a bien akomona ngo monta totindaki na kombo na ezali wana totindaki yango kuna bazwa na muke o tozaki nango totindaki mais ceux qui congolais nyonsu apesi 1 euro ezala ebele et puis tokoyeba ko salisa bandeko na mso baza okuya na ba accident na kati ya mboka Congo na yango merci mingi et puis courage place ko pesa 1 euro za nango facile bana Congo na Bruxelles ezali na Paris boko luka pe responsable mo par exemple mama yuyu mutu mosi bo pesi ba 1 euro na Allemagne bandeko bazali bo pesa to na posa ya mbongo wana to na posa ya bakisi ya ba biloko ebele pona ko sunga bandeko wana vraiment merci mingi na mutu sur sa message. Merci mingi bana Congo boto ka message ya papa na biso Aubin na Bruxelles merci mingi.